mbote lisusu bandeko balandi bipai na stu bozolanda biso partout dans le monde. Que le Dieu vous bénisse. Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Isaka, Nzambe ya Yakobo akoma mopamboli na bino partout dans le monde. Po bolandaka biso na kati na mosala na nkolo. Vraiment nazopesa bino bambote na bandako na bino mpe na misala na bino. Que le bon Dieu vous bénisse abondamment. Que le Dieu vous bénisse, maman, papa. Vraiment, avant la posa, tout qui m'a na air. Avant la posa, tout ici, Kozali, au Père sans merci. Au Sambé de Nabiso. Éternel Dieu de Pécio, merci. Pour une fois de plus, la vocation. Au Père Sibiso, pour le Kameli Biso. Pour le Kumbama, Metolama. Lokola yo mosusu azali te ototielaka motema ototielaka elikia ezali nde yo wana ntina tokabeli yo mitema tokabeli yo makanisi tokabeli yo ntongo journée tobebisi nyonso eza ya yo te po ezokonfese bonzambe na yo te mpe mosouverité na yo te na kombo na Yesu Kristo oyo azali mokonzi mobikisi na kombo na Yesu Kristo ndete libongo amen. Gloire à Dieu. Nalingo pesa yo lisusu shalom mpona occasion oyo lingo yoka biso peut-être okoki komituna mosali ya nzambe yango aza wapi wi tozali mpona kokomisa message ya nkolo Yesu Kristo oyo akufaki na ekulusu mpona yo na ngai. Na ntongo oyo namemeli biso susu yebisi malamu sur la prière. Bien-aimé, natangi na Bible babi ke Bible que tout ce qui est demandé en priant, croyez que vous avez reçu. Tout ce qui est demandé en priant, croyez que vous avez reçu. Nyonso toko senga na losambo tondi maeke toko mona pe toko swa. Eloko liboso balobi nyonso toko senga na losambo babi nyonso. Dans la Bible, c'est nyonso. Oyebi nzambe na biso apesaka nyonso oyo moto aza na moposa. Apesaka nyonso oyo moto azoluka. Apesaka nyonso oyo moto azoprécisa. Apesaka nyonso. C'est-à-dire que mopesi na nyonso eza motu te, ezali Elohim, El Shaddai, le tout-puissant, yende mopesi na nyonso. Oyokite makomi lobi apesa Isaac, apesa Samuel, apesa na ebazanga bongo pona yo azangisa kopesa yo nini. Teneme zamba azangisi kopesa te. Mopesi na nyonso ezali ye moko. C'est-à-dire pona compte na kati ya exhortation nanda babi que tout ce qui demandé en priant croyez que vous avez reçu. Problème est en ligne, ils ont toujours sur azo senga mais aza sécurité. Azo senga mais azo nimate ki azo hein? Azo senga na za ko tâtonner ye moko. Azo résister, azo ndima d'espérer loko mona sengi est-ce que vraiment nzamba ngo akopesa est-ce que akokisa est-ce que okite nzambe makomeli nzamba za mokokisi ya bilaka aza mopesi ya baobasoluka oyo moto ozosenga na binzamba pesa yo o kaka ndenge ozosenga kaka ndenge mpe okozwila
kaka ndenge ozosengela kaka ndenge mpe okozwila ndenge osengelaka ndenge mpe okozwila. Ce n'est pas problème elobi Bible elobi nanga tozozwa te mpo tozoyeba mpe kosenga te. Soki ozozwa te elingi koloba te ke mpo ete Nzambe alingi te parce que ozoyeba mpe kosenga te. Pour osenga il faut ozala mpe mutu moko aza humble. Zala humble. Eza bantu susu aosenga mais aosenga na orgueilleuse. Aosenga na bandenge moko boye ndeti te. Il faut senga avec respect. Musoko omona Nzambe lokola masana. Nzambe sala la ndenge osalaki na nota. Senga avec calmement. Senga avec douceur. Senga avec ma maîtrise. Eza lokola mwana alinga yosenga minerva papa na bango azoya siko poro na babengana nga na klase ya kopesanga mbongo. Tala na forme na mwana Eli, tala na ndenge azoloba. Donc na papa nga opesa minerva se na ye papa na mwana baza ndenge moko. Donc mwana fo na respect ke papa bolimbisi ndabe na mikolo na klase baosplit baobengana ngai mwana ntango ezali mpo nini minerva na futi te sunganga. Teneme ezali lolenge moko po ete biso mpe tozwa. Nzambe deja ayebi de choses na posa libala, ayebi de choses na posa kobota, aza na posa te ayebi baposa na yo me yo rapele ye kaka. Yemeseli rapele ye kaka ya kokokisa ya kopesa ya kosala. La Bible dit tout ce qui demande en priant, croyez que vous avez reçu. Je ne me ponyoso ozwa yango. Nzambe apesaka eloko nyonso na tana yango. Parce que Bible dit chaque chose a son temps. Peut-être na temps oyo ozosenga wata so Nzambe na temps wana azomona eloko so na pesi ye akoma tete. So na pesi ye akoma impoli. Soki na pesi ye abunga nzela. C'est-à-dire eloko nyonso tu ozosenga Nzambe il faut ezwa pe temps pe eleka na préparation. Est-ce que mutu moko aza préparé na tongo? Est-ce que mutu moko aza préparé pour azwa eloko ozosenga? Est-ce que mutu moko aza préparé pour mona bikamwa? Est-ce que mutu moko aza préparé pour bénéficier de la Nzambe? Nengina bisalo ndengo komi oza préparé nyonso kosenga okozwa nyonso koluka okomona. Est-ce que mutu moko akoloba nanga amen? Nzambe apambola yo. Teneme eloko na sepeli Bible bi tozozwa te po tozoyeba mpe kosenga te. Teme bongisa mpe ndenge kosenga na yo, bongisa memi mpe lobeli na yo, bongisa memi mpe karaktere na yo. Yango moni osenga bapesa bao te, yango moni ozosenga me ozwa te parce que osengaka na impolitesse. Tika Nzambe apambola bino, makambo na eleki bino eza kaka yango. Nzambe apambola bino bipai bozwami na bandako na bino. Toko continuer émission na biso. À la prochaine. Que le Dieu vous bénisse. Tobondeli. L'éternel Dieu pambola ndeko nyonso to akotala biso partout les mondes. Kolo pesa selon posa ya moko na moko. Pambola ndeko nyonso akolanda biso na internet, na Facebook. Nzambe tika sikoyo losambo na biso ekoma epa na yo. Pambola ndeko moko azotalanga azolanda biso. Nzambe pambola pesa ye kaka nenga senge kaka nenga zo na déclarer tant que prophète apambola bozo ngolu ya Nzambe
na kombo Christ. Amen. Oyake Kibino, c'est le prophète Serge Kambongo, le fou de Jésus. En Angola, Luanda, que le Dieu vous bénisse abondamment. Abanda Kunabino, Ezali, Mongongo Nzambe. Soki oki Mongongo Nzambe, converser mon thème à la hauteur. Numéro de amis plus 244 930 970 800. Nous apprenons à monter Nyonso, le bénédiction de la ère de Nyonso, Tokoyamba, Bino, Pétorson, Bino. Vraiment, Botika la Malamo, Nabanda Kunabino. Bote Mingi, Nabande Konyosto. Bye.